je t'ai sali. Bino bola la raté. Hein? Donc voilà, Junior Kabana, mon coach meilleur, Viter, je t'ai sali. Nabosen Pété Jonathan Boudingui, un grand merci quand il est sur Insta. Tout ça, bon Jonathan. Un grand merci, Nayo. Donc, bref, t'es beau continuer comme Rose Bombo officiel, je t'ai sali. Mère Fashion, je t'ai sali. Nabosen Pété Papa Robo. Papa Robo, Mikolo, oh, c'est pelissant. Nambi, hein? Baby Papa Robo, oh, diabo, bon, on a une place là. Boka belanga eno 100 euros. Bo l'exacte. Pour nous, vous aurez son beau PC pour l'équipe. Beau PC là. Beau PC là, 100 euros. Mouton à coûter un angela a PC 3 bis. Ndé to PC na Congo. 3 na compte nanga. Eh, papa Robo. Ngo bo manga te mo sa nanga nini. Non, bo aimer non vidéo, bo aimer après na loba. Pour nous ganga te na loba kande bo nga na loba malembe bebe na loba makambo eza. Mais question na lobby après beaucoup c'est là analyse moi qui zanga mutuna makolo je perds le temps je m'en fous et tel à côté c'est qui papa robot ah beta kaka comment si tu n'es à nino elengi soki ya komba soki ya nini bilo moi bon papa mo yangwana donc Blondine Marie la présidente internationale je t'ai sali na bosante maman Rose na Suisse. Je t'ai sali Paulingo Tokito Kopeta Ipenios, je t'ai sali. Donc voilà. Sans oublier à ma maman Charlotte Tchombe, je t'ai sali. Et puis mes condoléances à ma grand-mère Nanga. Coco Sompo. Donc voilà. Oh bon, on a une vidéo. Hein? Donc on est ensemble. Ah, Liboma Karine Mokondi. Liboma, je t'ai sali aussi. Maman Jackie. Freddy Vegas, Pébino Pénapé, Sibino Bote, Christelle Fernandez, Mako, Aurélie Litou, Poupée, Barbie, je t'ai sali, Talvin Kinkani, Montréal, Yann, Image, donc vous avez vraiment aimé. Bref, en tout cas, donc, Nayo Kosa est direct, oh, parce que là, ça fait depuis lobby na moi, baolu qui s'allait ketchu na kini. Ce que botu nanga baolu qui s'est poigné, beaucoup maintenant on a botu nanga. Comment? Oui, ça va très bien, merci. Pas de clash. Ok, non, clash était. Ah, papa Matondo, puis na PC, mbote papa Matondo. To finga bango to likate. Ah, mambo finga ici la kala. Banzo qui s'est les ketchu depuis lobby et pas naïe. Raison exacte que pourquoi les ketchu ayambaki ken piana. Déjà, on a binonio sotebi que les ketchu aza journaliste. Donc, musalami yangwana kocha micro koyamba. Ce qui les ketchu ayambi ken piana. Ken piana ye. Abandi ko démarrer to abandi ko clasher to abandi ko finga. Batu na bango bon bazara na est victime. Est-ce qu'ils ont problème avec les ketchu? Non, s'adresser na Edi Badiata na mwasini na boduka. Yon na yeko ganga te na yeko lobana kimia po bo yoka nga bi en fait to yoka na parce que ceux qui m'ont ganga no ganga no ya po bo yibi donc na yeko loba boye nana boduka plainte wana oyo oporté nene ya ken piana oporté suna nani sarantola na lekechu nga na yeko yibisa porté nene ya porté ken piana bozana ba est victime sarantola bon. C'est une copine aussi. Tout ça, donc voilà. Mais net, les ketchum, atika mamba ofinga kala. Akoma na producteur. Akoma on sa ba émission na mu kimumba ba mona ndenga koma calme ndenga sala ba émission na calmement à critiquer. Akoma produire ba comédien. Donc azana tenté donc soka yambi ken a figure to lobi mamno. Il y a les ketchum nini na kati obro banda ko lukisa ye. Depuis lobby bazoya ko luke na ndako parce que yo au porté plainte. Il dit badi ata. Makambu o yo tambulaka. Pour mon akena nous on linga problème te e bozana bana respect. Pour problème e banda boye bipé. Pour mon akena on linga non problème te na linga problème te. Na yo bana kinya parce que les ketchou c'est mon fils. Il dit badi ata. Yo au tambulana président Fali.
afuta ba misien te obenga mwasi no nano oyebisaki biso osala na victime mambo victime etali biso ya biso nini yo moto otambolaka na fali obetela mwasi no basecret orchestre mwasi no basalaka na orchestre soki mwasi na yo mpo oyoka na nsomo omoi iphone oyo notoswa na Charlie Prince nana Charlie Prince ana ovie nanga nde yo na ye boza bacamarade na ba-CBS nga na ye to bacamarade te nga avie nanga tosola très bien nanga tosolola na ye et puis na informe na enregistre ye ozowanga na ti yo loba na Charlie eloko te sikoyo moi ti Charlie oloba na nga ebe pe te ke nazo enregistre et puis mpo na respa Charlie na oposte na mambo alobi na nga te mais soki oretire plainte wana te na kombo aleketu ka ashe mokonzi ka na directeur non ya kocha po Charlie Prince tata siliki ya on peut prompter kwa za vie nanga mais yo mto yebi mambo o yo lobane ya victime yango ya lobi po ayebisi nga vérité car ino apeti na nga yem talobaka na nga boy mais nga pene singa bi ya na lobse lote no belote mais nga problème na ngeza retirer plainte na kombo leketu po leketu sala na victime te leketu azana droit ya koyamba motu nyonso alingi donc motu nyonso oyo mutu ekoloba na micro wana engage ka mutu wana leketu afingi yo te akretie yo te mutu amonaki bino kuna nene ya mfumu kelokelo nene ya mfumu ye mutu amonaki bino relation na bino na Charlie Prince moto okende nanu gauche to tozonga à droite nana nde biso toyebeli mambo ya musique nga na yebiso combien de camarades na nga na kabwana na bango mpo na ka mambo ya musique zela na yebiso moi sankara de kunta azongela ne pire vie nanga mais avant aka pire vie nanga makasi na maison mère nga na komi na nga camarade ya Fabrigas maison mère babandi ko combattre maestro maître nga ndo lobisa basankara ta toloba na kate musique ya rabongo do ba je oyo lingo sali sabi so ke nazoloba na bato ya mayele nana yo mayele na blues wana rouge la ta kizia te non kizia non za no tout droit non lingo za tout droit mais on dirait qu'il tout droit zo te pozo matisanga yo soki mutafingi président bino okyo ye okuti place Charlie Prince aza obino vanda te pona respa président nga po bon olengela musana ovandi boseki bomeli soki bamoni bino baye balobi agitation nini o bando kangisela bato soki bike mambo lokuta za calme nga na longwa latimba koselanga makambo kyo akangi président ne moyiba ba bijou omona nga na loba ta na sala interview moko pa jazz et puis na makasi parce que pour moi je me dis que loka na lobi yangote e mate kita jugement ezaka nzambi yo agitation zozwa ya nini soki bike za mambo lokuta o makambo bokotisa mobile na kati te bokotisa mobile na kati te côté fallait voyager na ba musicien yo zarate mobile no mtazaka c'est normal et biso ba cercle orchestre pose à moi sine si qu'on a ça sentiment qui camarade na Charlie so on a mambo sala na tala biso nya soto sala ngo et puis yo o sala ngo de placement ko victime et tu ba quartier latin ba trop logique biso to ta wenge donc wana to benga ngo wana ko te sous 12 te o zo sala na et à 16 mais sala ngo kuna ba tena victime bangondo ko sala ba je wana saleté ezala na ngo biso so toi qui na orchestre que au solara bien na leader mais mambo leader o sala c'est puis sote OK pe na kuzu batu so sola na bango bino boloba po nga so na lobi esa ma beta la kuta sala bino boloba ne o yo zo jouer nana oh mais ndenge lobo mutama elizala clair pe ça peut valer na ba facile na ba ina botanga ke non nga na remarquer ki boye ou soit nga na zo sepia na nga isuko sana victime te na nga ebite na victime bo mona passe na nya yebite banda kala na banda ko ba soki eza na muto azaka mal entouré na ba misi eza fali na ndio lo ba lelo boye mena en vidéo non on va continuer le ba po hein non ka déjà vous en a mélana non un peu de lait boye mena en vidéo nana ko lukate hein omoni yo Hervé Bamana, garçon complet, je te salue depuis Paris et joyeux anniversaire à maman Hervé Bamana. Nana, soki olembi est victime, longwa no na malembe, nga banda kala, na banda kolobango. Nando ba ke soki eza na ministère za mal entouré c'est fali. Ça fait combien d'années nando loban? Au maintenant kolobango a conséquence des causes parce que na la musique na yebinde mambo musique et kaka. Non, mon entourage à leader au bazaka, boza agité, on dirait n'a habité.
nanu na mona te entourage ko tout temps ko ba entourage ane na ko tena nyo entourage ya innocent et ça ko scotché ko le kana entourage ya fali en tout cas na désolé yo lo bango sans polémique pour na peine problème mutute na ko so sa polémique te na ndo sa polémique na ka mwende na no gafé bu na ndo sa polémique ndengo gafele le ketu ndenge na ya na clasher sur fali mais lokola na tika non toucher fali ba tuté pour ça ba bêtise na kombo na ye yo na mobali na yo etali pe biso te poto sala na victime te o uta poto bo sona na ba ken piano tikola mona mutasele direct na lobate pe etali ngate mais vu que yo ki okangisa le kecho ba soda ko mo beta tour na ndako mwana po bakanga yo moni le kecho wana mama leki na bango aki responsable na kufa na kini koko na ye mtaki responsable na kufa donc ndenga za bongo ko na kini ana mutu te donc il s'est respecté avant na tia voice à Charlie Prince ya mambu o yo loba na epo na victime po na fali avant na poster yango poster na poster ngo mena mbali ndi badiata na fali yango yambe sute kande ba na Paris wana ka kote na poster audio bo chemba mo suka kana na musika donc suti ba solliciter lelo eza po na soni poto se kabinote alors moni soni wana nana respecter soni ofali azo kamukiliko po mambo lobby na yemo na bato victime baby ke eza solo mambo Charlie Prince oloba alors le quoi ba lobelo te no bato victime yo respecter falite respecter pas zo yo ka bato soni lelo abenga na yo na mbali no to abeba na bino et ça soni mukili ba koloba na ba pe bon donc côté la falite la lelo nda benga mino alors le quoi yo ka bino soni no pe bo ke soni mais quand protéger fali kende na plainte na ondengo kende porter kende bandela loba boy na porter nene ya nene en fumu kelo na porté parce que yem takanga biso na Charlie Prince to solo là o kande na yebiso nene c'est ma copine mais nga na yebiso yo porter plainte parce que yem ta monnaie bino les questions allaient été porter ba kem piano bo sala na ba kuna na victime bo sala na ba jewa na ba manike ce que reporter ça rend tôt la poza azo komisa papa Hervé wana mamna ba ki journaliste nga ko to etali nga ikuti moni les questions soit yamba ki ken alobi mamno etali le kechu te au porte le kechu plainte ya nini yo lutindela nga vidéo côté le kechu azo finga auto côté o yo o ke au porte le kechu plainte yo mozo mona teke ozangi kimia po muto yebi likambuta vanda calme o komi na solo bana bato mayele yo bana ndo sa na TV yo bete ke na TV na bato mayele na bazuba balanda lelo ndo komo luka bato mayele balanda basa elo ba analyse nana kende donga direct nanga yaka pona le kechu kende na plainte na yo longo la kombo ya lekechu batika lekechu calme asa musana ye avanda na ndaku na ye po so kite omoni mambu nyonso po yo mtolobaki tsozo longa nozo beta monoko Charlie Prince aze nemi na ngate oui aze nemi note parce que yo mtoloba makambo l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi yo siko ndeni ennemi ya président na yo et puis président ya yo te président ya yo na mobali na yo ndeni okoza la mina o ngana ndo tangi lo batonga na kabonga na bonka po na musique omoni we ranson wana vie na nga makasi ando solliciter su we raté na komo chrétien po kaka maison mère bando combattre Fabregas série wana na komi pe na latime maison mère bazo combattre biso na bossa na ke Sankaraza vie na nga bobi Sankaraza vie na nga ndeni Sankaraza vie na nga ya ba jeku tuté na ba ADT ya Kimpui que son âme repose en paix ya ba jete mexi ba ADT ba kufi tozo solo la kutu teti muta kufi mozoma ke ozo kokoka na mawa te ozo kama wa yakuzu pona o protéger place aux ali est-ce que on a un niveau mambo musique ndé kindaka o yo lelo ndo yo l'acception na habité système na o wana so eza ya bendia na habité so ya bandi buke muta ofinga président na yo loko aza camarade na aza ennemi na ote yo ye ko recadrer au place ko recadrer bien moni côté beaucoup tana na kuzwana ono ye la biso na caméra miko loko aza perio au moins na kuzu nesko fa ko vandise Charlie moni mambo sala eza bien te yo za master na nga ningo zo toucher patron na nga bongo zo toucher orchestre na nga esimba tenga no même to solo to mais yo préférons vendre bon mais la poloba nani gouverneur mutabeng simso te mbanzembo yo nana yo zo sakana batu gouverneur obeng ça donne combien pesi bino yo nana yo combien net yo bando zala na boduka bando zala na ba ifasik na ba inotangi ebi natangi kombo no lelu kaka yo mo yebi natangi kombo no lelu ka pona lekechu et puis on atangi na ndenga bien moi na lati ya mado pona référence ya mado pona la ki se bandeli na ko bano na respect
so na yoki lisusu mon erno yo chavo so na erno ya non respecter belle famille non pour ngatis côté non ba respect non respecter belle famille non pour kala minte no benga na sengi bon kanzela ke bon ba ya biso na YouTube ke na bongo ye jeni ya kati grade bolimbi sanga kuna na ke koziki sa ya Irene na obenga na sengi na ngapo kutu ngakutu jo na ngakutu moni makam na biso ba YouTube bo mwenda bomba elongi eta la kete ils sont foyer bi makambo kutu te ana tinda na ngote ya ebika ke Karine Mokonzi chérie nanga point bar so na komi na mam nanga kayibo e bulo boy et taleti boko bando bengi banda loti lobi to boy na bisote alors sikoyo pona respect ya chérie nanga na ikoloba na munoko po na opete ba câble to nanga Karine poko komi na niveau on a c'est papa ta première vidéo na lobe na munoko pe na malembe pe na respect kangi sabatu na bi il faut non pour tellement niveau bozaka mayi en tout cas yango fali na ebite benzien ata la Nigeria beaucoup zo na ta fali en côté fali changer nationalité on a mon nzebi no ba congolais boye ba valeur a mutu ka so mutu akufi yo na victime yo na mobile no boyo kana te na nati lokole nati lokole mutu mabe yo na mobile no mutu malamu na edi nati lokole mutu mabe kana victime omoni na ba nati lokole na ba sule na otanga ba komboto solo la kate eza excuse so na otanga ba komboto parce que ngana linga esu ba problème te na sala pena ba tunyoso tina nzinzi na ngungi po mama biso sanga alingi na yeba rando te donc ina mama biso na tika mais na ba dia oya nga pena yena nga sule kauka mutu mabe nati mutu mabe sule mutu mabe prince tukuzu mutu mabe ken piana na mani ke ba être victime ça fait même pas 5 ans bango pe batu mabe donc yo nana edi binonde batu malamu binonde fobo vanda kana fali binonde fobo envoûter yi o mo ba kiss na binonde mikibo simba bokangela ngo leader wana nana edi ki se pola ka ki se ene bandeli na suka biso ba Karino banda to ya 2014 ti lo so to kaka mitu likolo parce que te bina biso nda kwanga te ato ke na photo na oke na kombo na ya okuta kama kila Yesu on donne que ce qu'on a appelé ça mutema mabete na ka jalouse mutute na kanga mutu na mutema te na ba analyse na mamio so bosa après je m'en fous et longolanga Karine Mokonzi te jolanga abo yanga te maman biso longolanga mwana ete ba chinoise ba longwa te donc il faut échanger exacté donc on y a na ete na respect pour ba chinois de ba sanga la baronne rando to boy clash to boy na ko loba na kimia nana kende ko retirer plainte yo ba bino batu nyos ba kapembe na fali ba kaka batu mabe bino batu malamu et donc etikali mukebo ba pe nani yo faire gagner pe mutu mabe Cyprien mutu mabe et donc etikali yangwana ne yo edi ona poto no boti makambo te muko musoso olalo kolamuka fiston kolokele okoma mutu mabe tonton Blaise kuna na États-Unis soki na Montréal soki wapi yé pas okoma mutu mabe mais yé noko ba fali kala te ba okomise mutu mabe oh mais elle mon pe bo vanda pour raisonner bozo attend une minute bo yo ka sonité bino mo kantia bo sa ba bêtise ate mo fali solo ba te zenet c'est non vérité mo fali solo ba te oh yo ka ni ka soni so lo bia lo ba mukile lo ba ka bino ba tunaye mais c'est quoi yo ka bino soni bo yo ke soni ya leke tunini bo sona na ba ken bo sona na ba nati kuna bo bunda kuna na ba kime nanyo so mona mutaseli bino direct kaloba yo nana yo kuta même barrière ka jingana ba fali yo lelo comme bimondre yo yara na fali na poche yo nana yo bandi te so kata ba suke zo tente le quoi danseuse tala no bando banda carrière non so ki na mawa fali na te nana yo ke mona poto yo est-ce que yo beta ba chance so to beta ba chance na zelo kenzamba o ke lo ma oye poto ya yo moko ya ki Karine Mokonzi na yo moko oye poto po ba chino ba lingi yo ba cotiser le bon yo nana so ki falite wa merci fali za reconnaissance et on vend au Taliban no bi anga le so moi passeport il kota caché grâce à Fali donc ata sali ma place ba sala il y a toujours des problèmes yo resibi so na borke so to zaki zaki kan hihi ka koseka ya kaka koseka ta ya kaka koseka te ba problème ezala kaka mais c'est pas problème ezaba tumba
solution yo moni bandako bavandi basi na mibali yo kasi na kati bandako ani kaka koseka yaka koseka te soki okoti kokuta pe baza na ba problème mais c'est bon bimso libanda te parce que moi solo baki mobali yanga mobali patali bon bêtise eza mwasi nanga to vanda bon eza bana na biso eza bandeko jusqu'au moment no F victime obimisela nga l'occasion de quoi kolukaka bezango okanta ke yiba na te ke yo mtolobaka omoni ke ya première fois te moyibi bakangaki mbamo te moyibi bakangaki opia biyiba na yo 99 fois memba mo bokango tala nene yaki okango nene ya bandiki journaliste même pas tant sous qui inani c'est même pas 6 mois mais tala ndenga ki kokango est-ce que beke okango kuna oyo ka personne te oboyaki kosala émission bo finga ce qui fali lokwa bokuti nga bosali te et bon nene yana na victime yo kutovandi na muto azofinga fali na ye mte ekosala émission yo na ye yo ne faut kasoni po yo mobali no soi-disant zaka soki nani na orchestre on a évité yo moko soi-disant attaché des presse ezanga mutu na makolo carte ya rateka yo mo muto yebi yo na ye donc tiozo funga munoko oloba eyaka kosila soni mais keba nana ndengo sila soni miso wana ozobimisa bato babimisaka ngo koleko baza bato basila soni moni nde ozobolingi koserabaisse te yo nana yo na moni onzira ozokomprendre lingala na ozoloba te na français na koserabaisse te yo omoi ndenge oza na ndede okotisi kombo leke tuna baplainte no osi oserabaisse oyo na ekope oyo eza mpenza na obi mpenza na ekokebisa yo longola kombo leke tuna plainte oyeka nde na osolola na kini hernios so enoki ka bakangi leke tu omoni nana ebi na babelle famille na bino moi na YouTube na osenga bino nzela mpe na belle famille na boyebi kote tokoma mais c'est bozela et na osilika na finga fali po bozwa raison ya fingi fali na finga fali te pubu no bwana na okeli na fali ma bo trahir na bino bo banda ko trahir yo malgré banda bomba tande bobimi na mpoasa tande bobimi et puis bino pe bato victime bozana ça bo fungola mbanga ya koloba surtout yo nana Karine ça fait bané na lobisa kete po banda ko finga fali ko chrétien fali oui nga na ndo chrétien fali ndo lobisa ngate est-ce que Charlie Prince azo nini azo finga fali omela na endeni ndeni boseka yo mwasa libala bosimbali pe botala na misu munoko na munoko bokomi na niveau na ndeni ngo solisanga tete obande ko soli et puis yo nana yo solisanga te okuta na wapi nana yo somona na lamba na vie nana nga na afia malewa ngai nana tio solisanga ifo tokuta na toko somba ba mbisi poto sama bokyo ya restaurant nga sa na restaurant te nana na afia malewa te na lamba makasi chez moi na ndako nanga yo baki yo bonde ko solisanga te pona ndo finga fali c'est bien ndengo lobi bongo obanda lobisanga te pona ndo clasher sur fali siko comment Charlie Prince azo finga fali yo vandi na ebo mela yo vandi na ebo seka soko ina caméra ona eko recadrer yo Charlie Prince 51 na yo na yo mto recadrer Charlie Prince ana magie yemo Charlie Prince abandele linga awa si na ndeko ba muta source na zolo ba parce que edi aza muta source edi on peut ça ba information pas nana muta zo yebisanga bino oki ba vidéo Charlie Prince te kazolo ba ke makambo na ono ba nazo na source boyo ke ngote siko source ngo ezane biso soto mona se fa voyager edi ba net edi ba jeto kendo sani merci na muta chenga mbongo merci na moni ndi no sabu ba chenga mbongo merci besoin na mela un peu délai parce que attends la poto ici en Europe ndi na lo babou no komela pe jus donc pour na ça ba pi baba ninte mais un bon nido kaka c'est bon par rapport nana edi bo se respecte moni ngelo no senga bino bo continue lo ba fali kuna etani na te nga ono senga ka bolungula komwa leke tu elonga na yo senga video na nga otina na saleli yango bokende na plainte na bino leke tu Kevin Panda papa yeto longoli esili nango omone longi na ngai te pata bozwi fali yango bolambi ebolie etalinga te Karine na koma Karine mokonzi pona victime pe koma victime pona ngati do bolia na kuna boboma na etalinga te mais bimisa kaka leke tu bimisa komba leke tu ndena obandela na oloba ngona lingala muto oyoka po na oya na ndenga mankuma na ndenga mabe bino bata victime la mama ma page la mama na mo rolinga victime makasi olinga fali makasi ndebo solo la kuna ma page meilleure page polémique postelenga lobanga na sengi balongola leketu c'est bon longoli na leketu na ba plainte no jamais au monde ilunga Karine au monde jamais na yo sa vidéo je m'en fous je me bats la res OK vous avez compris ou pas
Bon, moi, les lunangati. Pour moi, maman, ndenge azabo moti a zoa conscience a changer vie comme au kende bien ana kimia. Eroyo, baba ndo benga mwana oko kolala na ndako te ba soda ba komo betela mwana ba tour. Bino bebite ke mwana na mukie. Ayebi ba cité, boyebi yango te. Nana, osepela na leke chongo comme mbal non. Aussi ça na Charlie Prince. Charlie Prince, non, ben moi Charlie Prince peut-être au cancer manque respect, non, manque te yo ano vie nanga, ba cop na bino nana etalingati. Nga problème na ngeza rapport nana a déborder a ke tika kombo mwana ba soki na IP crime bazo bisanga soki nini depuis lobby bazo lukisa mwana. Bata est victime, non senga bino. Bo respecter président bino. Bo benga na groupe na bino nde bozalaka. Bo benga di ba diata na ebite so azana rôle nini, a benga soi-disant na ebite soki soki babala na kana mbongo nga malewa ye po yo moko lobi de fali akabati donc c'est que mbali no zo salaire ti donc mbongo no mo te kama lewa opesi mbali yo balo il y a pas de problème et a couple na bino tali bisote mais eli c'est ola na mwasi na yo aki kolongola plainte na kombo ya lekechu bo fingana na bamaniki bo fingana na basule bo fingana na baferganiste soki pe na banani bo fingana kuna na batonton prince bo fingana kuna na bafiston ko etalingate yo nana yo kutu ozarno kutu do ono tala nano ya poto yela bat ba manteau lata so 80 couleurs yo nana yo ti edi ba voyage so voyage na fali ayesa ko ba to lata ba manteau couleur wana edi wana nde manteau mo so ekino ozo kapé sonité ngamosa et puis so nga yo nana oti concert a wale na Zenith oti okufela mwana osali fausse couche na libumu wa mutu eroza na ba veillette est-ce que yo za mutu ba ndo bota makambo ozo bota tozo ngasko na kibomoto tolongoli ki YouTube tolongoli ki ni tozo ngasko kibomoto famille to abaki ero yo nana wa mutu za na vie wa mutu za na ba prière ero yo za mutu so 12h et beti o che prière pendant le bac nzambe non to sa fausse couche nzambe sunganga mwana na ngai mbalo ozo sali ya distraction o sa fausse couche tendeni na ba distraction na mbalo kuta distraction soit disant na femme mariée mais respecter ki zengi ya mobali no wende na lobino ki zengi ela pisa ke kande mata pona ndolo bane bandeli na respect mais boye binga na tanta e matanga ki zengi na respecter ki zengi ya mobali no zana na expliquer bino non histoire yo nana oyana invité mana yo nana yo bazio na couleur TV o sepelaka nyonso na limité pas bien na biso wazi kwa yo bosani série wana ngana na kini no wanga na te pire petit Henriette ka jinga na memela kisak na vanda rabu Henriette o sa l'émission na luka na yeba pourquoi tanti na poser question pourquoi azu sous question car na réponse yo nana ozo benga Henriette fulanga ozo banga Marlène Kasanga po Marlène bando benge leader ba naturel ata bo solo la lelo talinga ko duté po Marlène Kasanga ne ka pire ser na ngauti kala bongo yo nana Marlène nga bomo na kini ti ozo komba surnaturel na complexe pour Marlène na benga na leader ba naturel na complexe yo Henriette ka jinga ka ndenga Henriette afulanga na banoela nde bongo Henriette afulanga yuti yo na kutu âge moko ponga so Henriette afulanga c'est normal na petite na yo na ku âge moko muninga mo sa fula ya peso makam yo nana yo somba champagne na boîte yo nana biso te bio po na Henriette so ki tontina Henriette akati suki yo po kati tontine Henriette atente yo po tente so ko vandi na émission bandi ko adorer tontine Henriette yo ba binso ba vidéo à couleur TV ndemo abanda ko adorer tontine Henriette mais lelo comment ozo pe courage ofungoli mbanga oyebi na tala ko na kipa ko te po na tala ngamo no petit na bango na leki yo na no na tout na kota presse na fenêtre maintenant s'imposa c'est bon carré nana yo batala ko bata est victime mais respecter que président bango